problème oyo samba memaka na kati ya vie na biso ya monde tokolobela mokola lelo les problèmes que Dieu amène dans notre vie. Toleka na kotanga na Jean 9 verset 1 à 3. Jean 9 verset 1 à 3. Et ça, histoire, il y a avec les nés de naissance. Totangi, totelemi, poezali, verset na l'histoire du Bosio. Jésus vit en passant un homme avec les de naissance. Ses disciples lui firent cette question. Rabbi, qui est péché, cet homme ou ses parents, pour qu'il soit né aveugle? Jésus répondit, ce n'est pas que lui ou ses parents aient péché, mais c'est afin que les œuvres de Dieu soient manifestées en lui. Soyez bénis au nom de Jésus. Par là, tozoleka na komona makambo mosusu oyo nzambe aleka na kopermettre eleka na kokomela biso bana na ye ezali mpona misala ya nzambe eleka na kose manifeste na kati na biso. Eza mpo misala ya nzambe